Yo moni nga sikoyo nazosala don, nazokaba mpo moko na biso azokende kobala. Voilà, bientôt toomona pourquoi basombeli motu cadeau ya 2000, ya 2600 quelque euro ya veste na kati ya Versace. Nde wana ozwa oyo, c'est bon. Attendez, Mbwa, mbwa. Omona mpenza ndenge Mbwa azobaka. vraiment alati veste ya Versace. Biso ve na nga meka ambo jaune asalingo te mpo akitisa mutu, ocomprendre? Ye asalingo te mpo akitisa mutu. Naleleli ye vie mbwa na nga azobala, aza na eloko te ya likolo. Cadeau nini opesa? Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Voilà, merci à vous tous. Vous êtes branchés sur 3W Congo France. Ndeka boti komona mikolo oyo nde na bino ke non, vraiment mikolo tozobeta mingi na ba sapeur. Parce que nde nalobaka ke non, il faut comprendre au moins. Donc mutu ya mutu aza na délire na ye et puis eza système ya business, show business, voilà. Donc eswaka bino mpenza mitema te, eza eloko ya moto aza artiste. Donc akoki kotika art na ye te malgré la conjoncture, voilà. Mais restez branchés sur 3W Congo France. Voilà votre humble serviteur Afan de Juif Noir. Lelo tozali na Patrick Meka, le roi des blousons. Bino boyebi ke non, mwana mobali oyo asombaka ba blouson. Quand on parle de la Qaïda, Patrick Meka, bano oyo bafanda na Papa Wemba, bano bapesa bilenge ya poto, bano bapesa bilenge ya bilamba, hein? Là, sans oublier, je salue RBK ya baleke ebele. Yo mpe na ozela na mushkino mpo bana na nde moto baopesapesa babiloko oyo ndenge ezalaka kaka. Donc voilà, tosolola na Patrick Meka. Boti komona baimage ndenge azosomba baveste mibale, asombi veste moko na blouson moko, mais tomeka kotuna ye pourquoi asombi biloko wana mibale et puis baveste yango mpe ndenge moko kaka na balotre là. Donc voilà quoi. Donc restez branchés sur 3W Congo France. Merci à Didi Pumba, merci à Mi José, la reine de Paris. Apparemment, c'est. C'est interdit apparemment. Meka mwana mobali oyo alataka kitoko Patrick Meka ombre jaune le roi des blousons. Afande. En tout cas, félicitations. Toujours bien habillé. Oui, merci. Vraiment, en tout cas, santé, ça va? Ouais, ça va, hein. Pépère, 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 on est là, quoi, d'aller bon. Oui, en fait, nayebi ke olingaki vraiment toloba par rapport bato olingaki no bamonaka baimage, mais ekoki koleka bongo te. Au moins faut toloba mpo tomeka moko expliquer bato. Donc tomoni osombi baveste mibale, donc moko blouson, moko veste, mais ngai nayebi ozala mimi moto ya poso. Nazala fragile na poso, ouais. Nayebi kozala trop moto ya poso, moto ya blouson, mais lelo tocomprendre te. Tomoni vraiment na kati ya Versace osombi mpe veste. Yebisa biso pourquoi lelo osombi su veste? Merci Afande. Ya liboso, topesaka ata basalam po biso ntango odémarre na kozwa temps toyo oyebi biso osalaka na biso nauti boulot yo toyaki mwa ligala ya tchetche mwa vite fait, quoi. Donc nde ezali wana Cyril Kina, papa Lopango, leader ya Tchango, roi de Tchango, napesi yo basalam. Masalanga Trésor Ngando, papa Yoji, na minute oyo azobeta mpo yo oyebi kana se Trésor Ngando bon démarré. Masalanga fils Dungu, le styliste na bango, Joka Sanchi basalam, Jacques Mawanda basalam, Bobo Kapaku, nani su tokobosana te, Tosho Matondo oyo nabosanaki, Parapolo Dakisi Dakadaka, toza Olivier Pelankoi, masalanga moko tozali awa, Bobete Babote, mama présidente Akubuyuyu. Bon, en fait, ndenge olobi, blouson yo oyebi nga moto ya poso wana eza mpo na nga. Tokamwa lelo Patrick Meka osombi veste, mais tozoyeba tala toujours ozala toujours na blouson. Tomoni osombi mpe blouson, mais osombi sikoyo veste. Bon, veste mpo tozala mwa bref, veste nasombi yango mpo naosala cadeau, naosala cadeau tout à l'heure. Motu moko azobala, azobala yo, naesala cadeau. Nabandi nongo na mobali avant nakɔta na mwasi, mpo mwasi alemba, mwasi banda asimba komela baperiatin, alala, mazoyeba te kaza ya kolala. Yo nabandi nongo na mobali, mobali naopesa veste wana tout à l'heure, omwa naopesa cadeau. Si je vois bien, veste wana eza ya cadeau, eza na équivalent ya 2000 2600, 2600 et quelques euros. Wana eza na basket nango mpe beloba nango te papa Rolls, bagan mpe ekozala mpe mpo na moto naopesa cadeau. Il faut azala na besoin bagan, il faut bazala na besoin préservatif mpo ase protégeaka. Yo moni veste oyo toopesa yango cadeau tout à l'heure epa mobali. Mais tokomona quand même moto akozwa cadeau yango. Il faut omona ye ti omona ye. Après ya mwasi mpe naozela ye, après mpe naopesa so ya mwasi cadeau, mais tobanda déjà na oyo ya mobali lelo. Veste eza mpona cadeau. Moni fo tokabaka, tozalaka maboko makasi. Omoni bato nyonso bakoma kaka basapeurs, bakabaka te, basapeurs maboko makasi. Yo moni ngai na compte association Brigitte Bardot mpona protection banyama. Yo moni nga sikoyo nazosala don, nazokaba mpo moko na biso azokende kobala. Voilà, bientôt tokomona pourquoi basombeli motu cadeau ya 2600 quelques euros ya veste na kati ya Versace. Tokomona yango, bokomona baimage. Patrick Meka, na tika na eloko moko, s'il te plaît, yaka. Nayebi kozwa tra oloba te, mais yo dernièrement ozwaki mwa bacomplication na aéroport la outaki Kinshasa par rapport ya bord wana osombaki, par rapport ya blouson wana oyo bolata na Florent. Na Florent. Mais kosomba somba somba boye ezobangisa te oyo susu complication. Tala kaka bamama yango ekóma ya mosusu. Ah, mais moto azosomba somba somba boye ndeni? Parce que blouson déjà osombi lisusu lelo, donc nayebi kitako koleka lisusu, peut-être bakotuna lisusu. Omoni bacongolais ere moko bakocomprendre gt. Donc bula congolais fo bondo sombaka na bango ndenge moko, ocomprendre? So babosalaka nga sikoyo na moko obeta bango babilamba, nakoma komeka kozala mwa likolo. Moni basala yanga campagne na blouson, moni baluka blouson, bakomona yango te. Baganga bablouson, nasala bao blouson 29 000 na telemi wana. Sikoyo ozala nazoseka kaka bato ya mike mike. Yo avant natya il faut ndo payer pe nde biso topeyaka. Biso bandaka makambo balikaida, tozali bapetit moke. Fils Edunga azali ata na ba 19 ans à l'époque, tozali bajeune, tookola nango. Yo soki oye na 50 ans, il faut totikela mpe. Soki okoma na 55 ans, il faut okoma tala ba 5 ans ya masolo oyo nde soki nafongoleli yo miso. Ome na kini Robini obinisa, Robini obinisa ma ofinga fabrika, aofinga Fally te, aofinga baFerre te, po oyebi ke bango bawumeli dala masolo ya succès. Ya mpe lokola lelo, ata omoni moto azosomba bilamba, akomi na osapeur te, mpo aza nano leader te. Bazotindika epa mutu. Moto akomaka leader, moto akomaka na succès ntango okomi yo moko. Waso mokala ya mutu te, mais ntango oza mokala ya mutu, okorégner te. Lokola mosusu wana autaka Bruxelles wana, ye abetelaka kaka. Bino toujours na Ombre Jaune. Et puis na nde tozalaki na maison ya Versace. Et puis na ndenge Ombre Jaune abimisi mbongo en espèce, asombi cadeau oyo mpona kopesa mbwa. Mpo ni acte ya kopesa mbwa boye, vraiment meka bakoexpliquer bato. Non, meka asali boye parce que mbwa oyo awuti mosika, azobala, natika na sek na se, azobala ana veste te. Tokuti na Versace, taille ne kaka eza taille ya veste oyo. Totia na bataille to bablouson to bato balati kaka oyo mutu taille ya ye, ocomprendre? Taille ne kaka yango oyo. C'est pour ça nga nasoli na vieux na nga meka nabi: vieux, etaki mbwa na nga azobala. Nayebisi eke etaki mbwa na nga azobala, azoluka veste, cadeau nini oyo opesa vieux? Basolane bien, 2000 ya mbongo ya même pas 2000, 2000 quelque, ocomprendre? Vieux asololi etaki bato bakanisaka olatisi mbwa elamba, moto akiti, ocomprendre? Mais si je me rappelle bien, bon, makambo moyen na mec ezalaki te, parce que moi je me rappelle bien, je suis journaliste, je suis na droit quand même, parce que namonaki veste oyo yo epa moninga na bino basapeur, mpo na yebi yo mpo oza sapeur, mpona tokosa te, parce que baimage bato bamonaka biso, bamonaka bino. Vraiment toza sur 3W Congo France, site oyo bato barespectaka, puis bato boza devant enfant de juif noir oyo bato barespectaka. Donc mpona kosa te, mpona truquer te, veste oyo nga namoni yango epai ya moninga na bino sapeur oyo azalaka na Suisse, a Kim Presse de Lausanne. Napesi yo mbote. Sikoyo oyo eza kokitisa yango bien, eza ndenge nini? Non, parce que ntango omoni ye, obi omonango mpa na ye, ye ntango omonango mpa na ye, ye mpe ntango andele, ye mpe andele ata bambwa baveste oyo bato balati ke ye mpe akitisi mutu ti. Siko biso ya mpona kokitisa te. Papa, zwa nanu veste yango bien. Azwango mpenza bien, zwango mpenza bien, zwango bien mpenza, omona. Mbwa, mbwa, mbwa. Omona mpenza ndenge azobaka. Alati veste ya Versace. Biso vieux na nga meka Ombre Jaune asalingo te mpo akitisa mutu, ocomprendre? Ye asalingo te mpo akita mutu. Naleleli ye vieux. Vieux, mbwa na nga azobala, aza na eloko te ya likolo, cadeau nini opesa? Touti na omoni na kati ya Versace, vieux asololi abi na mingi te, tomeki baveste tout na deuxième veste asombaki mpona ya mwasi. Veste yango asombaki ya cuir lisusu eza so mopanzi yango oyo naye nango, ocomprendre? Tomoni veste, babi kaka oyo moto eyekoka. Ekokaka mbwa. Comme prince. Comme prince. Prince de Paris. Yeko kaka prince de Paris. Yango tolatisi ye. Wana bino ah ye pa ya aleka bani bomona ba image, bomona makambo tout na salle ya Drancy, fête neza na salle ya Drancy. Après ba yo momoni makambo yango. Sikoyo mpona bato bakotaka Patrick Meka mois d'août, tomonaka mosusu blouson moko boye ebimi kote oyo boye, et puis mwa blouson moko boye ezongi kote oyo boye, mpo biso toyebi keno na masolo mpona koloba yango te. Na masolo là, je confirme encore, na masolo ya blouson, c'est Patrick Meka. Bato bakotaka Patrick Meka doute, parce que nga lelo namonaki asombi veste, nga ah moto alataka bablouson ndenge asombi nzoka te ezalaki mpona mbwa. Bato bakotaka doute, eloko nini koloba mpona bango? Nga naloba oyo bakotaka moni biso toki tolakisa bana kati ya mabongo. Biso tomonaka bango baye na mbwa na blouson mama mpe eutaka, toyebi te, image tomonaka te. Oyo bakosa te na Versace, baboyaka ke bato bafilme. Biso tozofilme na Versace parce que bayebi ke client Versace so osombaka kuna te, balingi tofilme na magasin soki osombaka. Na champagne. Champagne ekiti so ke osombaka. Biso bandimi, biso tofilme mpona anniversaire, toyebi se ke ya mangu to asanga pardon te. Champagne ekiti, to amoni kaka ye moko Ombre Jaune akoti, babimisi mama champagne, caméra mama masolo ya omonaki tofilme. Voilà, merci beaucoup vraiment. J'espère que nous bomoni vraiment veste ndenge elatami epai ya mbwa. Veste ezocoûter 2500 euros. Moto asombi yango Patrick Meka, Ombre Jean, le roi de blouson. Donc franchement na masolo parce que nasepeli mpenza eloko osali mpo na cadeau ya prince na ngai, eza kitoko banini, ocomprendre? Yo momoni kamera makambo oyo taba te, makambo oyo eza taba na saki te. Ocomprendre, taba na saki te. Parce que ba Glody Gucci Black bayebi makambo, ba RBK te Boketu, ba Igor Dolcek, ba Trésor Ngando, ba Fils Edungu, bayebi makambo. Ocomprendre, makambo oyo toyebi biso bango ke taba na saki te, taba na saki te. Parce que pour mona mbwa alata veste ya 2500 euros yaka makambo. Merci mpenza meka na mingi oloba te, parce que mbwa nakoinvite bato ani nasepeli fort. Merci, merci beaucoup. Voilà, tokomi vraiment na basuka. Esengaki no bomona biloko bomoni, bomona ba image oyo bomoni. J'espère que ezosepelisa tous les sapeurs. Dandim Fila, na bosani te John Sambi, bambote na bino. Donc voilà, tokomi vraiment na basuka. Donc restez branchés sur 3W Congo France. Donc enfant de juif noir, donc azaka toujours bino, c'est la sape bino mobobika ba sapeur, ba délire. Ndenge ezalaka deuxième, parce que moni oyo tosomba soso oyo tosombi eza mpona meka te, alata ndenge mpengo te, asombi kaka oyo kaka akolinga aye, parce que mpe mwasi na ye mpe azolinga, mpe mwasi mpe azolela: "Oh non, pourquoi kaka vie meka kaka asombeli kaka prince, bongo nga moko, bongo nga moko?" Donc mwasi ne reine faut alata. Ye mpe meka bi nde oyo ozolela, zwa yango oyo. Donc princesse mpe faut azwa cadeau. Yango mpe tosombeli ye, bomoni na deuxième émission. Voilà, merci à vous tous. Donc merci RDK Bokechu, donc bambota trop, merci na basaper trop. Donc moto akoloba kutu aza lisusu te. Merci na bandeko to balandi biso sur W Conférence. Mpona préciser, na Autriche nazali koya. Bana Autriche, billet déjà esombami. Afin de juif nord azali koya na Autriche. Donc baoyo déjà baza na Autriche, bobengaka déjà fan de juif noir na numéro eza wana. Tokutana, tobeta masolo ya Autriche, tobeta masolo baémission ya Autriche mpo esala mwa bien. Bientôt là, na mois de mars ya 2018, nazoya wana na Autriche. Donc voilà quoi, tokomi vraiment na suka. Merci na bino nyonso, tout bambota trop. Voilà, tokomi na suka. Bambote Hervé Yazo, napesa bambote. Yo momonika makambo meka asali, meka asali babi mokolo bablouson batala ne tembe te, toko banini, ocomprendre. Yo momoni kamera makambo oyo taba te, makambo oyo eza taba na saki te, ocomprendre, taba na saki te. Parce que ba Glody Gucci Black bayebi makambo, ba RBK te Boketu, ba Igor Dolce. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na Gare du Nord? Bon, tout justement, zwa métro ligne 4, kita na Marcadet Poissonnier, bandaka komata neti ozoya Château Rouge, mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na métro Château Rouge. Bonjour. Bonjour. Ma Nicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, tokomi awa. Mais là, on a c'est vrai. Oui, tokomi awa na Château Rouge, awa na face ya Carrefour. Bandaka loyebi te, toza na presque un mois awa. Ezobisa mai ya mboka. Ya mai ya Congo, yoka sola mai ya Congo. Le fleuve Congo. Oyoki sola fleuve Congo. Mabanga ta. Oyo ngolo mille pas ya hier. Ngolo. Biloko ya mboka, biloko ya bien ya bio. Donc so oye awa, tokos. Nalobi na yo, ntina ye awa napekisa mbongo na bapaya. Osalaka erreur, nga nakoma kaka awa, nazanga monene awa, toza yango nde makambo. Mutsambo mpe namoni wana. Evida. Esalaki ndenge. Esalaki ndenge, mon frère. Tala baprix komiki soko nayaka na donc nakoti ya 3 na 10 euro, c'est du jamais vu. Tata Fumbwa. Oh. Prix oyo eza awa, rien à dire. Donc baécart ya molai, soki toteka biloko ya mboka, biloko ya bien ya bio. Donc so oye awa, tokos.